Nengi kaka mumisano. Munu ntela mane bantalisen non kumbwa me bahele ntili. Uyalo vwilu, munu vila la makaba ese yalo vwilu, munu vila la mazinga. Munu imue makaba mazinga. Nenga tuilo batamu nyonso, mwana Kongo yambo azwa liloba na miso ya bato, na miso ya Kitanzambe, na miso bakulu ba mwela Kongo, na miso bisini biansi. Ye esengeli ase prezante na yango ngai komo na nga bahele ntili. Tata na mama na ngai azali na vila ya makaba, pe papa na ngai azali na vila ya mazinga. Na yango nga nazali na vila ou bien na clan ya makaba mazinga. Yenge kieno bayaya, yenge kieno bambuta, yenge kieno makesa munjela Kongo, yenge kieno bakombatana ba resistance nyonso oyo badana susi ya kubundela mboka. Vous allez kopesa bino bayenge bo continuer na musala, vous allez kosala bo continuer kondite na ndenge tozolinga to sikola mboka. Na kanisi ezaleke sengwa mingi tango to yoka kape to landa kamateya, tango to yoka kape ko landa nsiku musu, o ezali éveil to zali kosala pona bato nyonso bazwa conscience ya bubiso. Pamba te eloko soko oyebaki yango malamu te ozali koyeba yango malamu, olanda yango mpena na bokebi mpona okomprendre, obakusa mpenza soki makambo ezali ndenge nini. Na kanisi soki olingi olanda ba émission oyo ezali kosalama, okulandango na YouTube okobeta Tony Manisa pa wapi okomona ba émission nyonso ekobima na Facebook pe otali na bahelele dintidi okomona ba émission ezali wana ou bien okeye na site ya Pati Label pa wapi okomona pe ba émission ezali kuna. Na kanisi tolandaka penza ba émission pe to sabonaka pamba te soki émission ekoti mbala moko ekweya na esika yo otalelaka bemission na yo matondo. Na kanisi pona lelo tozali na likambo oyo tokolobela lelo kinkole. Kinkole ezali esclavagisme, ezali boumbu. Pamba te moto pona azala pena moto batosa ye na mokili, batosa ye na bato, ye esengeli azala nkole te. Donc azala moumbu te, azala esclave te. Kasi biso bayindo tozali baumbu, tozalaka baumbu, me toyebaka te ke tozali baumbu ti lelo. Ezali kaka ba changer système ya kiboumbu wana, ba changer système ya kinkole. Kala tozalaki tango babandaka kotia biso miniololo na makolo pe na maboko, tozalaka baumbu. Bazo kopekisa biso to sala eloko songolo, to loba makambo songolo, to sala makambo oyo esengelaki to sala. Kasi tango mokili ezali kopusana, balongoli ba chaîne wana bakotisa yango na mitu. Boko yeba ndenge nini bakotisa ba chaîne wana na mitu. Tango za ba chaîne na mitu na yo okozwa fongola physique okotisa pa mémoire spirituelle ezali o fongola cadenas spirituelle eza mwa pasi. Na yango soki zala na yo na miniololo na makolo pe na maboko, kasi kozala na miniololo na moto te bandeko. Soki batie miniololo na mutu, donc délivrance oyo kozwa esengi penza longi ya Kongo fo ya. Kasi tango longi ya Kongo ko ya, fo lande pe na bolingo, fo lande pe na mayele, pe fo lande pe na nguya. Soki okotalaka kaka na misu ya kinsuni, ekozala mwa pasi pona yo olongwa pe olongola ba miniololo ba chaîne oyo yozala mona mutu. Kasi na kinkole toko sikola mboka na kinkole, makambo nyonso tozali kosala na kinkole, tozali kosambela na kinkole, tozali kosolola na kinkole, tozali
koko éduquer bana na biso na kinkole. Nkole akoki ko sikola mboka te. Nkole akoki ko bongisa mboka te. Pamba te makambo nyonso to salaka na makambo oyo to kosala le passé et la kisaki biso to zali banani lelo le passé de la kisaki biso to zalaki banani pour to yeba lelo to za banani pe to ko préparer avenir na biso soki to yebi kaka le passé to komi na présent soki to yebi le passé te na kanise vous allez passer pour to préparer avenir. Mais vous allez vous préparer à venir sous les effets de la perfusion. Donc vous allez passer à perfusion. Car si vous allez vous préparer à venir. Donc il a dit qu'à venir, vous allez vous préparer et vous allez passer à noto. Et ça passer à noto, vous allez vous voyez tout à l'heure. Car si, pona, toke indépendant na lombango na komeka kotangela bino parti oyo ezali na mukanda ya Makongo pamba te Makongo ezali mukanda ya munene inkanda kinzambi kya Kongo mukanda ya bonzambe ya Kongo ezali nde Makongo ye makaba kasi na kati ya Makongo bazwi makambo ebele batie na mikanda ya mike pona tumeka kako yekola maleme baleme to tanga pe maleme pamba te muto nyonso azali na possibilité ya kozwala ye mikanda oyo kasi Makongo ezali livre moko muto nyonso ko kozwa mo pamba te ndengi bateka ka Biblia nde bakaba ka Biblia nde batamusa ka Biblia pamba te livre sacré esengeli batosa yango matondo bamuta bayaya na kanisa na kotanga bobo kutwele na unu ku Kongo imbutu za momo matuba tobanza matwa vova ye matwa vanga ye mabatu vangila mutama momo matweti banza unu matweti vova matweti vanga ye mabeti kutuvangila mutandu kyaki mana kubika bobo butu nakadila kuntwala idina jonso kanda de bantu dizolele kukizaya dibinda bane tekazaya ntete kinkulu kiandi elakisi nini oyo tozali komona lelo na Kongo ezali ba fruit ya oyo tokanisaka oyo tolobaka oyo tosalaka oyo basalilaka biso na kala oyo tozali kokanisa lelo tozali komona lelo pe tozali kosala lelo pe bazali kosalela biso na tango oyo ezali kobongisa ndenge liboso na biso ekozala avenir na biso ekozala libota nyonso ya batu oyo elingi emiyeba esengeli eyeba liboso histoire na yango ou bien histoire na ye diena luve kwa beto bisikongo mulongo kaki nkulu kya banzenza kanzi tekela muvanga dio tubina maneteka longoka yezaya ntete kinkulu kya beto kibeni tekela mulongo ka lusansu lwa banzenza tubinda maneteka zaya ntete lusansu lwa beto kibeni na yango ezali penza na bosenga biso bana ya Kongo ya koyekola histoire ya bapaya kasi liboso oyeba histoire pe oyekola histoire wana esengi na yo oyeba liboso histoire ya yo moko yambo oyekola culture ya bapaya esengi na yo oyeba liboso culture ya yo moko natangi makambo epona nini eloko ebomi biso bayindo eloko ebomi biso bakongolais eloko ebomi biso bakongo ezali culture yambo oyekola histoire ya baninga
esengeli oye kola liboso histoire na yo. Yo histoire na yo oyebi yango, kasi ya bapaya oyebi nyonso. Ya yo oyebi yango, oyebi te. Kasi makasi nini osala mpona koyeba histoire na yo. Culture na yo eza négligé, culture na yo eza bafoué, culture na yo eza ya kofinga mapai na yo moko. Kasi yambo oyeba culture ya bapaya, esengeli na yo oyeba culture na yo moko. Nakanisi tango tokei na définition ya culture selon le grand initié, ezali selon kasi selon les grands initiés. La culture d'un peuple, c'est l'expression de l'âme de ce peuple dont sa langue est le véhicule principal. La culture d'un peuple englobe les valeurs morales de ce peuple, la vision ou bien les visions, vision de ce peuple, la relation de ce peuple avec l'être suprême, le génie et les ancêtres glorifiés, ou les grands ancêtres. Lusansu lwakanda impovulo ya mwela yakanda diodio disadilanga ndingau bonso betu bakongo tusadilanga kikongo bonso kilwazu kyangudi. Tabadeli lisusu lusansu lwa Kongo impovulo ya mwela ya bena Kongo basadilanga kikongo bonso kilwazu kyao kyangudi mukukizailisa kwanza. Donc culture ya moto ndenge na utolobawa ezali expression ya âme ya peuple wana o basalelaka munoko na bango lokola véhicule principal. Culture luba ezali expression ya âme luba. Culture tetela ezali expression ya âme tetela o basalelaka ki tetela lokola véhicule principal o basalelaka chiluba lokola véhicule principal. Kasi tangu yo bandi kosalela culture na yo olongoli langue ote langue ya bapaya culture ekufi. Na kati ya culture ezo englober valeur morale, ezo englober vision ya peuple. Na kati ya culture tozali na relation ya peuple wana na l'être suprême o tobengaka akongo tata nzambe mpungu na ba génie fumu mwanda Kongo o tobengaka ba génie na biso mahasi. Relation ya peuple wana na les ancêtres glorifiés ou bien les grands ancêtres. Kasi soki tokei awa tozali na akongo. Akongo o tobengaka tata nzambe ya mpungu. Na culture na yo tango ozali kobelela akongo o tobengaka tata nzambe ya mpungu, ozali kobelela na munoko nini? Na français, na anglais, na kiportugais. Tango ozali kobelela déjà Dieu qui Dieu ekufi. Tango dokiti awa fumu mwanda Kongo archange mahasi na biso. Tango ozali kobelela Yahweh culture ekufi. Pamba te Yahweh ezali monoko na yo te, fo belela ye na monoko na yo. Fumu mwanda Kongo luka ye na chiluba, fumu mwanda Kongo luka ye na kitetela, luka ye na kimongo, luka ye na kiyoruba, luka ye na kiwolof. Kasi tango yo ozali kobelela Yahweh culture ekufi. Ancêtres na yo, les grands ancêtres, ozali kobelela banani? Ba Abraham, ozali kobelela banani? Ba Daniel, ozali kobelela banani?
Jésus, les grands ancêtres, culture et koufi. Alors, tant que culture et koufi, moto, moya bonga, ezate. Na kotange la bino, ndambo, oyo sengi, na moto. Kadi, kwa bantu balembo loku kizaya ntete ba ukibeni, mpulu suka yenako. Na bato ba miyebi nanu bango mogote, bazoko miyeba bango mogote, libiki ezalite, mpulu suka yenako. Bozoko luka nani, bozoko luka libérateur, mvuluzi, ayako bigi sabiso, mvuluzi awako bigi sabiso, nani, mupaya. Bande kona biso ba Sénégalais, mvuluzi nani, Mahomet. Batu baza christianisé, mvuluzi nani, Jésus-Christ. Culture koufi. Kwa bantu ba lembo lo ntete kukizaya, pulu suka yenako. Na kati ya culture, oyo ezali véhicule principal. Oyo tozali kosala la langue na biso neti véhicule principal. Na kati ya langue wana nde bakombo ekouta kuna. Munu nkumbwame bahele ntiti. Kikongo, kombo bimina Kikongo, nazali kosambela na Kikongo, nazali kobelela a Congo, tata nzambe mpungu na Kikongo, nazali kobelela mfumu mwanda Congo na Kikongo, nazali kobelela bakulu beto banunga evo bakulu bamwela Congo na Kikongo. Pulu suye nakala. Libiki kozala pamba te nyeti zitisa luzolo lwa tata nzambe mpungu, ili luzolo lwa bisimbi byansi, ili luzolo lwa bakulu beto banunga. Tangu na pesi bango mu Congo, bango pe bakopesa nga mu Congo. Kasi tozali komona nini? Tangu tozali awa, nyonso oyo tozali komona ezali maladi oyo tokotisa mwana kinkole. Pamba te mindele tangu bayaki babali kolonga biso balongi biso bakamati siko bashetu balongoli na makolo bakomo kotsa ngona mutu malembe tangu mindele bamoni penda ke non ba former ba professeur ya batu mwindu ali ba professeur wana bakomi kolonga biso bandeko na bango ali musala penda ekokisa mi malamu. Donc na kati awa oyo biso to yekola, oyo to kote na mitu, oyo maladi to belaka eza buzengi. Na buzengi wana tangu to zuma plombe ya buzengi to komi bizengi. Donc spirituellement fouti. To sabatu, costume, cravate, magamunionso, mais spirituellement fouti, déconnecté. Ba professeur wana banani. Ba professeur wana ezali bato oyo bazali kotwali samabundu. Dibundu ezali nini? Dibundu tokokoloba ezali ensemble ya batu. Mais mabundu tozali kolobilawa mabundu oyo ya kinzambi. Pamba te dibundu ya kinzambi ezali esika oyo ebombaka culture ya bato. Culture ya bato esengeli ebombama na dibundu. Tokotanga awa l'extrait ya bakongo oyo bakomi awa, bakomi nini awa. Mudionso kanda ya bantu salukia dibundu ya kinzambi imulunda nga lusansu lwa vana tata nzambi ya mpungu kwa bisikanda jojo yesalilanga nzila za zo muluta sikamesa yesiamisa lusansu lolo muntima mya bantu babo munsi yawu mukanda yawu kyaki ikisalu kya ngunza za kedika yenganga za zo za biza mukanda ya bantu balobini nyawa na libota nyonso ya bato mosala ya lingomba ya bunzambe ezali kobomba culture oyo tata nzambe apesaka na libota wana pe kosalelaka nzela nyonso mpona kolamusa
pe ko siamisa donc ko siamisa ezali ko donc ko siamisa likambo ezali neti ko français bosani na lingala mpe bosani soki ezongi na koyebisa bino mpe ko siamisa lusens wana donc culture wana na mitema ya bato nyonso ya mboka wana ya libota wana oyo ezali musala ya bangunza donc o bapesa o balatisa balati donc esprit ya bakoko elati bango pe ba grand prêtre nyonso ya solo na libota wana. Sikoyo bino bato ya lingomba bozo ko bomba nini? Bozali ko bomba culture na biso ou bezali ko bomba culture ya bapaya? Pamba te biso ta tobengaka a Congo ezali kaka Dieu. Mais de tionga ka munoko na biso. Loko na biso toza ba yindo. La pese exemple biso toza ba Congo. Kasi to kobenga a Congo ti. Français kobenga Dieu. Anglais kobenga God. Ezaka ke loko moko ndenga na telemina za mundele te. Loko la mona ngenga za mundele te na kobenga ye na munoko na biso. Yepe aza mundela kobenga ye na munoko na bango. Mais tangu ngana komo benga tata nzambi ya mpungu Dieu na komi nkole. Tangu ngana komo benga tata nzambi ya mpungu God na komi nkole. Balobi nini? Mutu oyo aza na mboka muntu fuidi nsi kunsiaku wena yendinga vo kunsiaku weti vova ndinga za banzenza weka nkole. Yo za na mboka oza na munoko tangu bandiko loba munoko ya bapaya na kati ya mboka na yo okomi esclave. Yo zali na bilia tangu zali ko lia biloka bapaya na kati ya mboka na yo oza na bilei ebele okomi nkole. Tangu yo zana makambo nyonso oya yo obandi ko salela makambo wana ya bapaya koleka makambo na yo moko okomi nkole. Biso toza na mboka tangu babandi ko diriger biso na kati ya mboka na biso moko na mupaya tokomi bankole. Na nyonso wana tokomi bankole tokosala nini? Kinkole bufa babufa ngakio. Kinkole nuani ngakio. Kinkole timbula ngakio. Kinkole diata ngakio. Donc kibo umbu wana batimbula kango musika. Kibo umbu babundisa kango. Kibo umbu baniataka yango. Kibo umbu babundisa yango. Kasi lelo biso to ndimi na biso volontairement tokomi ba umbu. Na kata mboka tokomi ba umbu. To bimi libanda to yeko se présenter pendant la police ya poto to ndimi to zala na biso ba umbu. Volontairement. Pamba te minyololo bakangi na mitu. To ye na poto to yeko sala nini? To zali ba missionnaire oyo ba kulu batindi biso ube to ye komi kotisa na bo umbu. Na kanisi la majorité toye komi kotisa na boumbu. Mais na kati ya boumbu wana biso to biba deja. Pamba te tangu na lobi mono nkumbo me ba hele ntidi ngudia mevulu munufila na makaba yesenja mevilu munufila na mazinga. Na lobi ba kla oya ngai yo tile lo ba kla na yo oyebi tile lo complexe na mundele complexe biso na biso kasi boumbu bufa babufa ngakio timbula ngakio na bilei madiameto tolingango susute bamsu na fete na poto ba mobolo ba non o biloka ba de mwindo yo yango te donc biloka mindele mutu mwindo alingi biloko na susute alingi biloka mundele na kata fete na ye ba tu mwindo mutu mwindo lamba na ya linyango sute alingi ba science zali universelle toko late ya bango pe ba late ya baninga
kasi biso ya biso nyonso toboyi place on a felisaka mingi baluba bandeko nanga baluba bika lusaku munula batata bampungu tolendo la sikla mubeno bino pelana gobilei muluba ataza milliardaire muluba ataza na mbongo te muluba bukula kwa seka na yeza wana matamba na yeza wana muluba aneglijaka biloko te pa atakomi na mbongo kasi bikolo mususu na yibi peza te me baluba losako ngeti kulusika me bandeko mususu bakongo bikolo mususu ozali kolia matembele ozolia bitekuteku ozolia Thomson tango komi na mbongo o changer bilei okomi muta frite okomi mutu ya bango belé scalope de viande okomi muta ratatouille parce que komi na mbongo tango kokweya ozongilitsaki madeso wana ezali kinkole bowumbu eloko totinda biso tokomi maladi oya buzengi fo ezala penda traité maladi wana ya buzengi tangu toza na maladi wana tokomi bizengi saluki ya dibundu lingomba na yo ezali kosala nini kobanda nanu na langue na yo olinga mosusu te ozokotela munoko nini munoko bapaya kombo na yo d'abord o changea kombo bapesa ko ya minyololo tango mosusu mutu akoki kozala mabe mais soko ye na eloko ya malamu tozo eloko ya malamu ya mabe na ye tozwa te pe tokritike mabe na ye muta mobutu asalaki recours à l'authenticité tozwa kombo na bakombo na biso authentique to a changea bakombo pendant des années mais ye wana kaka kei ale tozongili ndunda za buzengi tokende na mabundu oyo ya politique na mabundu ya mayala ndunda za buzengi tokena bebe église ndunda za buzengi pona nini ba chaîne toujours lokola ba mbwa batia na kingo tozo comprendre te ye mokota ezalaki mobutu CCC kokukungweni wa zabanga apesa exemple ya kombo oyo ezali authentique malgré baberere mike ezalaki ye moko akoki kosala nyonso te kasi na nsima tobanda bakombo nyonso ya bato oyo bazodirige mboka toke na Léon Kengo Adondo Léon ye kuta azali na ye ntango mosusu polonais na kati toke na Etienne Tshisekedi wa Mulumba Etienne Nkole deja tokei na Vital Nkole tokei na ndeko nyonso tokolanda wana bakombo nyonso oyo tokotanga bapolitisien na biso Evariste Bochabe Nkole toke na oyo nyonso oyo aza na kombo ya mbele liboso Nkole kasi longi ya Kongo alakisa bino exemple alakisa bino exemple ya lobi monongu ngwame ne mwanda nsemi ne ezali lokola honorable lokola mbuta lokola mze lokola ezali ezali kombo moko honorifique ne mwanda nsemi kombo ya badiengila oyo ezalaki Zakari parce que wana kombo ezali ya mansweki kombo oyo bapesaka ye na tata na mama na nsukuma lobotanga botamaka kombo ya mosala ya longi ya Kongo ne mwanda nsemi mpona kokafuye kombo yango batiaka Zakari badiengila kasi apesa exemple ya ne mwanda nsemi bapolitisien nyonso banda kosala nani ne mwanda nsemi bakombo na bakonani Zakari Léon Vital bakombo ebele e Jacques Mbadu bakombo oyo ezali kaka ke mais ntango yo ezali deja mutu mwindu tia kombo na yo Mbadu Entele Mbadu Nsitu Jacques
ezali lokola mbwa batie singa na kingo tolongwe na politique d'abord politique IDPS soko IDPS soko IDPS kaka toke na MLC mouvement kingandi toke na MNC toke na PPRD toke na soki na ba parti nyonso. Mais pour nous exemple que tozali bayindo kombo ya parti il faut uta na munoko na biso Bundu dia Mayala azalaki mwana liboso ya nkulu Nsaku azalaki mwana liboso ya Nsaku Nevunda koko na biso Bundu dia Mayala to valoriser kombo na biso côté politique échec. Toke côté religion, ou balobi ke religion ezali babundu ya religion ezali yango nde sengeli ebombaka culture ya mutu. Banani bazali kokamba totie ba cardinal kombo soko ya ba romain ba titre ya ba romain na kati ya Congo kole monseigneur kole toke na ba pasteur d'ailleurs pasteur yo un noir nous à la pasteur de yo noir au prêcher makambo nani au prêcher makambo ya ba yuda o ezali bible ba yuda na kati ya bible ba yuda bozomona ba mboka batie awa ba komini nyawa les pays bibliques. Tout le monde a battu pour Phénicie, tout le Sidon, Damas, tout le monde a Dan, tout le monde a Samarie, Jopé, Amon, Moab, Congo, il y a le pays biblique. Awa, Mboga na bino zalia. Mboga na yo, aweza. Mais ce que tu as vu kende n'a pas eu ma Congo, pour ma mère, tout le mystère de Congo, n'a pas eu ma Congo, dia nene. Congo dia nene. Na kati ya Congo dia nene bozo mutomona wa Congo de matampa ezali awa. Okavambo ezali awa. Tozomona vinduke ezali awa. Tozomona Kolwezi. Oyo Congo dia nene. Tozali na Congo dia ntotela. Oyo ezali Congo dia ntotela. Oyo ezali Congo dia nene. Bokomona bamboka ndenge na ndenge. Bamboka ndenge na ndenge. Oya bayindo na makongo bokomona bamboka ndenge na ndenge kasi awa mboka na bino nini ezali awa tango tokomo salela mukanda oyo epai wapi culture na biso ezate epai wapi bakombo na biso ata muke ezali awa te toza bankole sikoyo tango ngudi ya nganga tango grand prêtre tangu nabi wana bakombo na biso ngudi ya nganga grand nabi tangu tozokende kosambela na Kilongo tangu tozokende kosambela na Zikwa biso bayindo tokoki kokende kosambela na église te mutu azokoteya na kati ya Zikwa mutu azokoteya na kati ya Kilongo ye azali longi tozali na ntwadisi azotwadisa tozali na longi ya Kongo ne makandala oyo azali mfumu mwanda nsemi nyonso za na langue na biso tango zali ko se présenter bakulu oyo batinda kibinowa bayebi bino na bakombo oyo tango bazopesa nina munoko oyo bapesa kibino donc esengeli tutosa minoko wana kasi lelo tango tozali na baladi ya buzengi tozali ko comprendre te nani akoteya bana ya Congo ezali pasteur akoteya banani akoteya makambo ba yuda pa ya bana Congo ale bana Congo bazolinga babika nani azoteya bango pasteur Denis tu peux cet exemple dit Denis Lesi pasteur donc à partir de pasteur Denis Lesi tamusu kombo ki Congo ya mboka na bango esclave pasteur Soni Kafoud Soni esclave pasteur Tozui pasteur ébélé Tozui frère frère Patrice esclave
Oh, tozwi ser l'or, mbo, esclave. Oh, maman Michel, esclave. Est-ce que tu es fier d'abord comme on a besoin de fier comme on a yo mutu mwindu parce que oeza kufingisa tata nzambe yo zali moyindo ozali ko lata ba komwa mindele ali mutu akoloba ke no oyo pona ni ko lata bilamba mindele n'importe quoi yo na mundele ngana mundele na sala ke lamba mutu liboso yeba liboso histoire na yo sima okoya ko discuter balobi oyo azali na matière mutu liboso ye mutu sengeli soko azali na mayele kosala loko mutu liboso lokola ngamu naki na coton mutu liboso ezali ngamu nasalaki elamba mutu liboso ntango biso tosalaka bilamba oyo tosalaka na ngipiti mundele azalaka wapi eske boyebi histoire ya ngipiti histoire ya Egypte balobi awa fo yeba liboso histoire na yo soko oyebi histoire te kodisikitaka te vandanie yekola histoire bon oyeba ko discuter ba pasteur titre et outil ya bapaya ba B ba titre ya bapaya tozoke kosambela wapi na ndako to bengi église kombo ya bapaya makambo bazoko teya kuna ya bapaya makambo na biso bakoteya ngo mokolo nini pasi oyo bo imaginaka te esalaka biso pasi ya kosalana te eza nini mutu mwindu azobotama na buwumbu bebe bateye mai bebe basalile soko nini basalaka na église bazwi kombo ya Jean bazwi kombo ya Sara bazwi kombo babatize ye mwana kobotama abotami na buwumbu akoli ake kobala na buwumbu bazo kobalisa ye au nom ya bakombo ya Israël au nom de Jésus abali na buwumbu après troisième épisode akufi bage kunde na buwumbu cérémonie tosalaka na bibembe ezali cérémonie ya Congo ezali cérémonie ya Yuda tozo kokundama na ndenge ya bapaya donc toke kotika yo tozo sindika yo ozonga na kisimu Congo etanke nkole tobalisi yo etanke nkole oye na mukili o toza bankole toyambi yo batie yo batemi ya kinkole ale tolingi tobonga tokobonga na kinkole foto longola nanu buzengi maladi toza nango lokola toza mutu na mutu aza kizengi na ndenge na ye maladi mentale maladi spirituelle tokotikalaka kobonga te awa mpulu suka yenako mpulu suka yenako batindi longi batindi ntumwa tozali kofinga ntumwa kindwenga ezate toza ba intellectuel kasi tolobaki simbi mobimba pesaka ndwenga ni mavana nkembo simbi kivana nga ndwenga zale Kongo kalunga yo ndwenga ozwaka wapi avant zale intellectuel faut zala liboso sage simbi kivana nga ndwenga zale Kongo kalunga yandi mfumo zola kusikilanga mutango ika imani yandi simbi kivana nga nkumbu za kedika kani masweki mandi menina mune Kongo kalunga walungila mbabo yebya bio nema vana nkembo bokomona couleur bleu na kata arc-en-ciel yazali simbi oyo apesaka sagesse azali mokonzi oyo aza na bolingo esuka te azali simbi oyo apesaka nkumbu za kedika pamba te mabomba mina ye ezali epai na Kongo kalunga donc tata nzambe oyo tomonaka mapate ya bleu akobisama na banso mpe na binso sima ya kozwa makambo wana okokende na mfumo wa kitamina yazali simbi oyo apesaka mayele créatrice sima mayele créatrice soki tozwi toyekusi bato bakoba intellectuel yango bozomona ke toza ba intellectuel tozofute rien
toza ba intellectuel toza respecté te toza ba intellectuel eloko moko tozosala eza te kasi tobrûle betape kasi soki tobrûlaki betape te fo tozonga na nsima yango batindi biso longi ya Congo aye longi ya Congo aye mpona alonga bato religion science na politique kinzambi mazayu na mayala mundinga ya beto kibeni tangu tozali kosalisi na ndinga ya banzenza pulu suka ina kalako nazoko beta lisusu sete tangu tozali kolandaka kaka minoko ya bapaya tolobaka mingi awa biso bana na biso bako zwa relève na biso mais toza nayebi te tangu mosusu bizengi kutu bien culture efandi na minoko mte dirigeaka culture toye koyekola ya bapaya bapaya wana na mbamboka na biso bazoloba minoko na bango toye na mboka na bango bazoloba minoko na bango biso tolobi minoko na biso kuna tozwi mwa mbongo bati mwa classe ochange munoko komi na français tina balabala oye na poto ale oniafu nyonso ayo na ndako na yo kutu ndaloba français lingala susu te mais tangu tokutani biso na biso bayindo biso na biso bakongolais malamu toloba lingala so nakutani nga na mukongo tolobi kikongo tokutani nga na mutetela tolobi lingala parce que lingala ezali ya bangala oyo baza bakongolais mais tangu tokutani nga na mutetela tokutani nga na muluba tobandi koloba français kinkole toza bizengi belge akosala ngo jamais akutani na Congo belge ya wallona ya flamand bakutani na Congo bala balingala ekosalama te portugais bakutani na français kuna so bayebani langue te bakobabata na anglais ya bandeko na bango ndunda za buzengi tozali aho tosikola mboka babike mpulu suka yena kalako tozosikola mboka tozokobundela mboka babundi wana ce sont des combattants biso bacombattant parce que babi enkesa na kati ya nzela Congo azali muntu weti nwana mvita nkudulu mpeve kidi kokanwana mvita mpulu swa Congo kesa mubunzila Congo azali muntu oyo azali kobunda bitumba ya kokola na molimo pona abunda bitumba ya libération ya Congo donc un guerrier un kesa tant que tu es combattant na français mais combattant la majorité ba combattant tozo bunda la spiritualité nini ya kinkole batu tozo senga ba pesa biso makasi za banani ezali batu na bango tozo kosambela nini biblia ya bango ba oyo bazali awa histoire na bango ba tuma bazali awa ya bango ba kan ya bango bo biso ba kole tozo senga pa ya ba prêtre na bango ba pesa biso makasi to beta ba ndeko na bango esalimela wa kasi tangu tozali kosenga na nzila Congo tozosenga bakulu beto banunga bisimbi byanti tozali kosenga tata nzambe ya mpungu na nzela na biso tozali kosenga na balangue na biso makasi bakopesa biso yango tokobenganela mupaya kasi soki tokokontinue kokozala bakretien na kati ya combat pour suka inakalako libération boyate esengi que la spiritualité o tozali nango tokobunda na spiritualité oyo tata nzambe mpungu akitisaki biso bayindo wana nde tokolonga etumba balobi kintwadi kivana nga ngolo tozala ensemble spiritualité moko guide moko akopesa biso oyo apesi wana eza actualité alakisi ke nga na uta na monde spirituel mpe nakendaka koconsulte barchive ya nature na monde spirituel tomonaki oyo tomoni me bitumba nano esili te ezokende kaka donc tant que tokokontinuaka kosenga batumwa ya bayini na biso toza kaka toujours bankole ntango toza bankole pulu suka yena kalako nakanisi tozwa mayele biso bakongo biso bakongole tozwa mayele pamba te
bateau ya commandement bapesa ki biso tango tokosoma yele te Afrique mobimbe kobonga te pamba te bateau de commandement soko zali kokoka kosalela yango te yo moto ozokobebisa bandeko nyonso bazolanda na nsima nakanisi soki bokolandanga na bokebi tokokomprendre makambo ebele soki bokofinga la critique est la puissance des impuissants yo moto koyeba so olingi koyekola te pamba te batindaki na poto oyo akoyekola okomi na poto okomi nkole kinkole bufa babufangaki yo kasi ntango yo okomi nkole ezali pasi mpo na yo pamba te awa mfumuki mbango olobaki nini la misère s'installera. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans le pays des Blancs. Ils parleront toutes les langues de Blancs. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle des Blancs. Ainsi, ils deviendront la proie des Blancs. Koutamindele. Et Bele va vous na poto. Bakoyekola minoko nyonso ya bapaya minoko nyonso mindele ba misusu kati na bango bakokoma nkuta mindele la proie des blancs yo zanani oya koyekola ozali missionnaire batinda yo koyekola pe ya bapaya tokwenda kosikola mboka ube koma na yo nkuta mindele beno lo yenda longo kama kinzenza beto twabanza vo nkuzatane na nsieto nkiongono lo yida kweno mbwaza ntantu biso to tikali yawa bino bondo koyekola bapaya biso to kanisaki koya ko défendre mabele na biso nzoka bokoma na bino ba sheya benemi bokoma na bino mbwa za ntantu bokoma na bino nkuta mindele bokoma mindele koleka mindele na poso mwindu kiadi pende na bino bato oyo bozali awa bozo mayele te boyekoyekola te boyeleki kolia boyeleki ba discussion zanga tina boyeleki Facebook wole boyekola bokomisi koyekola kolanda makambo zanga tina kinkole bufa babufanga kyo kinkole nwani sabanwani sanga kyo kinkole timbula batimbula ngakyo nakanisi ekozala malamu toyekolaka tangu yo zali kofinga biso tozali kotende tozali kopusa na malembe tozo koma pembeni ya mpulu swa Kongo yo zotikala kaka na sima okokontinue kofinga kasi muntangu ya sila mfumu tunatala meno ye masangu kibiluti lingolo ye lumbuki okyo tunazaya yo esika na yo kozala nini mukolo wana tokoyeba yo esika na yo kozala nini tango bozali kofinga tango bozali koloba tango bozali koloba n'importe quoi kumbuzeno sonika tyo tizosonikanga mukanda wa moyo yelu mukyo kyo lunafunduswa mukolo wana bokosamba lokola nzembo toyembaka samba luna samba kwa mfumwanda Kongo vwidi kande di nakanisi makambo zebele ya koloba yango tozali kosala bemission yango tozali kosala éveil ya conscience yango tozali kosala ntsiku musu pona topesa maye o tozala ngwe pa ya batu pona to isie to yeba kotonga mboka kasi tango zali moke malembe bolandaka bemission malembe bolandaka kinkulu kieto malembe bolandaka bokoyeba makambo ebele pe tokotonga kaka makambo nyonso na lisanga pona lelo nakanisi tosuki awa bika lusakunula batata bampungulendo la sikila mobeno lusakunula batata bampungulendo lwa sikila mobeno bo continuer kolanda bo continuer kokomaka so ba question zali bo continuer kolanda penza nakanisi esengo ezala na kati ya mabota na bino tokutani mbala ya sima ingeta ibobo ngo
Mbata mongwe